Patrick, yango nini yango boye Patrick? Mama, tokoyeba ntina ya defile oyo bozali kosala? Carnaval ya le 27 avril, mama, tobandi deja ambiance ya mokolo yango po tosepelisa papa mokonzi ya bule. Mbote bandeko balandi, malembe malembe biso wana tozali kokende na date na biso ya le 27 avril oyo epesameli bamama kimbangiste ya mokili mobimba na ntina ya kokanisa mama Mwilo, molongani ya tata Simon Kimbangu atikaki biso na nzoto. Ezalaki nde le 27 avril 1959. Tokomataka na nkamba ya Eluselemi na ntina ya mabondeli mpe misala ya lingomba, pamba te papa alobi tolona, tobokola, totonga nkamba ya Eluselemi, bato na ndenge na ndenge ya mokili mobimba bakoya koluka Nzambe. Na yango biso mpe tolali te. Ndenge epesameli biso mosala ya kotambola, biso na bino tokende nano na Belgique, totala sensibilisation ezoleka ndenge nini na Belgique. Tolanda maloba ya mama nationale ya Belgique, mama Jackie Matondo. Na Anvers, après tokende na Kinshasa, toyeba eza ndenge nini. Mama Mula amonaki mpasi mingi mpo ete lingomba oyo etelema, mpo ete lelo biso bamama Mulu ya mike tobanda oloba, tozala kaka na bolingo. Soki tokangani biso nyonso ndenge ye apesaki nzembo na ye, abi ngai naza na bolingo mpo ete nakokobika, ngai naza na bolingo mpo ete mokili esala ngai mpasi te. Bolingo bamama azalaki une femme intègre, garant de l'église kimbanguiste. Ye moto asimbaki église kimbanguiste ntango ekokaki, alekisi yango epa papa Mfuma Longo. Ngai moto nalobaka azali première son éminence de l'église kimbanguiste ya solo. Papa Mfuma Longo asalaki na mikanda, me mama asalaki yango clandestinement. Mwana mwasi na ntango wana, mwana mwasi aza nkutu na ntina na mokili te, kasi ye azalaki mwana mwasi, aye kotelemisa biso, aye kofandisa biso, apesi biso esika tofandi, garant de l'église kimbanguiste mama Moi. Bongo sikoyo biso bamama soki toza garant te, qu'est-ce qu'on on va faire? Il faut tozala bagarant bamama. Ebele fete ya mama Mulu yango oyo ezoya, totelema bamama, mikolo ezokende mbangu. Jeteki ayembaki banzembo wana, totelema, pamba te mama Mulu azalaki ya kotelema. Babi cousine ya mama Mulu ebandaki kokangama te, oya na butu okolia. Mama Mulu akanga jamais cousine na ye. Yango nde ezo kosalama ntina mokolo ya lelo. Exemple ezali ntina mokolo ya lelo. Totelema bamama mpo na likambo ya mama Mwilu, toganga nkombo ya mama Mwilu, pamba te c'est elle la garant. Ye moto azali garante ya église kimbanguiste. Soki ye abombaki molangi wana te, ah, nde toza te. Yango na bamama, message oyo ngai nayaki nango na mokolo ya lelo, le 27 avril ekomi pembeni, tolobi nini? Tokomata avion, tokomata avion, tokomata avion, tokomata avion, tokomata avion, tokomata avion, mame nzela nkambe, tokomata avion, mame nzela nkambe, tokomata avion. Bamama oye, oye, bamama oye, oye, bamama oye, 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 soutien de l'église. Otumboli bamama, otumboli papa, otumboli tata molimo santu, otumboli bamama. Mama Mwilo oye, oye, papa nous mourons. Tokokende su na Kinshasa esika wapi bamama na biso basanganaki kaka na mercredi na centre d'accueil mpo na kaka misala oyo tozali na yango. Carte mama Mwilu balobi banda mokolo oyo okulaki nde mokolo oyo okobanda kofuta carte wana. Tala yo moko ofutaka te to ofutaka? Soki ofutaka te, ofutaka te mpo na nini? Mosusu aluki raison, oh mpo nga naza na carte te, nasomba carte te. Te, na kati ya cahier tofutaka nde mbongo wana 500 francs kaka mbula mobimba. Mama, soki ofuti te, c'est que yo nde olingi te. Mais toyebaka soki tofuti te, lelo soki nakufi, premier poste ezozela ngai. Nde yango wana bakonzi nyonso, oyebi ke ba national nyonso esika nyonso bozwani, Tango bozali kokita na Kinshasa kokende na mboka bule, mbongo ya redevance ezanga te, mbongo ya 10 dollars ezanga te. Ekateli nyonso ndenge basengaki ba mama tokokisa yango po posa ezali tosekisa Tata Molimo Santu. Yango wana ba mama, mama nyonso boza sensibiliser po lelo makambo oyo ebandi lelo te, eza mosala ya lelo te, eza mosala se banda kala. Elingi koloba nini? Oza ba veteran. Yango wana mama nyonso tobeti sete, mama kozanga te. Soki ozangi feti oyo yo moko kaka nde olingi te. Nde yango wana ba mama tomata ebele po totondisa Yelusalemi ya sika. Ezali feti na biso. 65 ans ya bokabwani ya nzoto na molimo pe 15e annee depuis mama amataki na Yelusalemi ya sika. Tala, le 12 avril tozalaka na Nkamba, annee nde nabosani. Ye moko tata mokonzi ya bule, nkolo ya mwasi, alobi le 12 avril na 1959 mama Mula akaboli ba carte ya liboso. Ntango asilisi kokabola ba carte, ezalaki mpe remise et reprise na papa Mfuma Longo. Asilisi remise et reprise nde ayebaki ete mikolo wana azali kokende. Nde papa alobi esengelaki akende na nzoto oyo te, esengelaki ye mpe nzoto na molimo ekabwana na 59 mpo na 60 baya kokutana na molongani na ye. Ndenge baza boye, baza esika moko. Yango abimisaki maloba alobi ete esengeli nakende mpo nazala molobeli pembeni ya tata. Nde yango lokola azali pembeni ya tata, kasi feti na bango mibale ti. Bongo na feti wana akotala sikoyo bamama oyo oyo babaki bakopesa maboko bango oyo. Nde yango wana mama kolala pongi te, lamuka mpo ete soki tata asepeli biso mpe bamama tozwi mapamboli, mpo alobi otumboli papa, otumboli bamama, otumboli bamama, otumboli papa. Bamama oye! Oye! Bamama boyebi eh? Uniforme na biso tolanda ba consigne. Baboyi te biso nyonso likuta mama mwi kasi tokobanda na ba écriture na biso ya mike nsima oyo elandi oyo toyebi wana engalisaka biso. Oye! Oye! Mama mwilu kaka na likolo soki okotya polo e soki soki mercredi solution e soki chemise kaka yo makasi mo kaka fula mama mwilu liputa mama mwilu chemise mama mwilu polo mama mwilu mama mwilu. Bamama topesi bino merci. Toyebi ete toza na Nzambe elongo, tozongisa confiance na Nzambe. Akosalela biso ba surprise. Alobi aza na bato mosusu te kaka biso. Tomikitisa, totosa maye ye alingi mpo ete asepela na biso. Totondisa nkamba ebele toyebi. Tosala papa surprise. Tosepelisa papa. Toyindisa nkamba kasi tozala motema moko. Ndenge na Psaume 133 balobi soki biso nyonso tokozala likanisi moko ekozala malamu. Bangwala yo ndimaka yango, konyokwama ya mokili yo ndimaka yango, kobatela lingombo oyo yo ndimaka yango, na pasi kosuwa mino moyindo abika. Mama Mwilu, mama Mwilu, zwa lokumu na yo. Mama Mwilu, yo nde ozali mama ya mabota. Mama Mwilu, kombo na yo na mino. ntina ya carnaval oyo ezali na, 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 na occasion nini? En tout cas, carnaval oyo ezali kolakisa ke lancement le 27 avril, bamama balalaka pongi te. Tozoyebisa deja tata mokonzi ya bule nzambe na biso ke biso toza koya. Eza double événement. Banda mama Mwila atika biso 65 ans. Banda exhumation esalema 15 ans. Mpo na biso eza feti moke te, feti monene. Yango moni evenema ya lelo tozolakisa bamama mokili mobimba ke balamuka, balamuka, likambo eza serieux. Tondi botondi. Merci. Oui, maman. Bien. Mama, tokoyeba ntina ya defile bozosala oyo? Merci mama journaliste, ezali eko ya le 27 avril. Tozolakisa ete fete ekozala matata, baye balalaki balamuka na pongi po ete mikolo ebelemi. Mama na ngai, liloba mpo na bamama ya RDC. Babongama, fete ebelemi, moto na moto apesa bikateli na ye, moto na moto abongama spirituellement, moto na moto abongisa valise na ye po ete tokomata na Yerusalemi. Toyebi ete tomataka maboko pamba te, tomemela tata na biso Nzambe eloko ya malamu ya molimo mpe ya nzoto. Natondi yo botondi. Mama, tokoyeba ntina ya defile bozali kosala? Merci mama journaliste. Lelo ezali carnaval na ntina kolakisa molulu monene ya feti ya 65e anniversaire depuis mama na biso mama Mwilu Marie Koyanga Shitani atikaki biso na bonzoto. Yango bamama ya Kinshasa bazali kolakisa lokito lolenge nini fete koleka na le 27 avril. Mama Mwilu ye. Mama, tokoyeba ntina ya defile oyo bozali kosala? Carnaval ya le 27 avril, mama, tobandi deja ambiance ya mokolo yango po tosepelisa papa mokonzi ya bule. Liloba mpo na bamama ya Kinshasa. Balamuka, baya ebele, tokota nkamba ebele, tosepelisa papa. Atondi mingi. Mama, tokoyeba ntina ya carnaval oyo? Carnaval oyo tozosala, tozopesa lokito ya le 27 avril, tozolamusa lingomba na biso eza ya molimo na bawei na bato bomoi balamuka, bayeba deja totikali kaka na semaine moko po tomata na nkamba ya Yerusalemi, tokende kosepelisa Nzambe na biso. Mama, esengo na yo eza nini mpo na molulu wa le 27? Tuka mama, esengo ezali makasi. Mama Mwilu nde mama Mwilu moko, mama Mwilu nde alonga yango na biso tozosepelela mokolo oyo. Mama Mwilu nde atomboli biso, mama Mwilu nde ye nde mama oyo tokolanda, bizaleli oyo tokolanda. Esengo ezali ya mingi. Merci. Merci bandeko balandi, tolandi biso moko. Afki en marche, émission moko internationale partout ekokotaka mpona lokumu ya mama Mwilu. Totie mwa pause, totelemi quelque part. Mwana tata Simo Kimbangu, mama ya tata Simo Kimbangu, telema. Mama Mwilu amonaki pasi, alembaki mosala oyo bapesaki ye te, malgre kofingama, kotiolama, makambo ya ndenge na ndenge, mais alembaki te. Azangaki mpe bitumba te na parcours na ye, bitumba ezalaki makasi, mais moto asimbaka maki abundaka te, aswanaka te. Tolandi mai maleki elamusa ngai na yo mama kimbangiste, basepelisi ya tata molimo mosantu, motema ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Ndenge toyembaka, tokolemba te, tokolemba te. Tokolemba te, tokolemba te. Bino moko bo compléter. Pour papa. Tokoki mpe kotika bino te sans que toloba ete ndenge nini Tata Molimo Mosantu alobaki na ntina na bato na ye. Alobaki bato na ye tokomisa yango na mwanda. Na micro ezalaki wa bino ndeko kati na Nkolo mama Fifi Ndongala. Merci, botikala malamu nde tomonani na mbala nsima. Au revoir.